bandeko balandi ya boye de télévision news, la chaîne du savoir et de la connaissance, la chaîne de la révolution culturelle africaine. Toye mbangu epai na bino toujours na kata idéologie na biso toyali na yango ya vite fait. Toye komona président Mangani. Pourquoi komona président Mangani? Parce que dans un dossier moko de droit likolo ya mesa tolingi tocomprendre eloko oyo etali succession na ka ya makambo eza koleka na famille ya défunt artiste na biso tonoraki na chaîne na biso Wemba oyo bana bakei koporte mama Amazon plainte eza dossier ya succession par rapport na villa oyo balokaki koteka ya papa Wemba na Bakampagne na avenue de la Paix wana esengelaki Jacques Babachouer kulutu na biso mopanzi sango babetaki son d'alerte boyebi lisusu à l'époque par rapport ya villa wana proposition na bango ezalaki gouvernement esomba yango akati ya koyoka na basango oyo na badone oyo eza na possession na biso eza ke gouvernement basomba nini wana oyo eza patrimoine moko Wemba c'est un nom, il fallait quand même trace na ye etikala eyebana comme ça à l'avenir basala un musée esika oyo soki moto aye na Congo alingi amona ayeba papa oyo balakise quand même ata ndako oyo avivaki yango oyo gouvernement esombaka villa wana balabaki baproposaka 1 million mais toyoki soki na ba 600 000 nde esombama. Alors bahéritier bana ekomaka baprocès lelo oyo eza kohonore mémoire ya papa Wemba te Saint Mangani mbote mbote mopanzi sango mpe na profiter de l'occasion ya mbote kopesa mpe bandeko balandi banso mbote na bisika oyo bazwami basalaka biso confiance mpona kolandaka boyebi télévision news napesi bango mbote. Je salue tous les téléspectatrices et téléspectateurs de Boyebi télévision de partout que vous êtes. Je vous salue. Président Mangani tolingai toyeba na affaire wana bokoki koloba nini na likambo etali succession et cas particulier ya famille Wemba? Merci beaucoup. Soki nayebaki boye bandeko balandi tayaki natambola na ba mikanda lokola ezali na ba document légal oyo mbula matare na biso to bongo ba mboka na biso atia oyo akoyeba makambo yango esengeli toza mpona ba référence kolimbolela bato mpenza malamu okotia nyonso na motu na kati ya plateau boye na koloba na koki mpe nazala moke libanda paki naza na ba référence vraiment lokola mikanda nango ezali kasi tokolimbolela bato na bacas général pour ke bato no bakoka koyeba généralement la succession ezali nini. Bato bandeko balandi bokoyeba ete kotikala to kotikela bato eloko to likambo moko songolo batikeli bino yango ezali na balolenge na yango, donc ezali na baforme oyo ya kozola te eza na forme moko te eza na baforme ya kotikela bato eloko. Moto mosusu azali kotika eloko mpona bato akomi yango te to alakisi te natiki eloko oyo epai ya nani to natikeli banani. Lolenge wana eza kopesa nzela na eloko oyo mopanzi sango atiki to ngai Mangani Idila se natiki oyo bato bato batikali na nsima na nga bakoprofite na yango mpo natiki na bango banso ya liboso. Mosusu nakotika eloko soki natika eloko wana naponeli yango motu natikeli nayebi ke natiki yango na bato misato bakombo nango bakingandi natiki yango na bato mibale na komutu kingandi. Donc ntango nyonso nakosala succession moko il faut ezala vraiment
précis. Et il y a aussi des successions non précis. Oyo wana ezobotaka bamakelele ya ndenge na ndenge. Tokoloba yango lelo bokomona na kati ya basociété ndenge tofandi na société congolaise awa na différentes provinces, na différentes communes, na différents quartiers. Bokomona ke eza na bato mosusu moboti na bango azalaki bavandaki mpe na lopango bana tata moko mama moko ndeka lopango wana etikali ezali ya bango etikeli na bango po ezali elopango bazalaki na yango papa akei bango nde batikaki kosuccéder yango. Ezali session de manière d'abord naturelle po eloko ya moboti ezokitana na bana. Voilà. Yango wana okomona bango ta moboti akufi bana wana bakoti na confusion. Confusion pourquoi? Oyo azangaki lipa na tongo to azangaki nguba na tongo ateka misa na lopango. Oyo azangaka loka te oyo te non même oyo abimaki na ye déjà akei kokoma pa na ye na befort na ye propre ou privé akomi koluka chambre oyo azalaka kolala na kati ya lopango na bango ya papa na bango atika na mama ya bimisa yango asango ata studio to asala yango chambre akata bakata na ndako po ye bakoma kobénéficiaka mbongo ya lopango wana mpo na nini po ye baza moko na bango. Akotala teke bénéfice ya bango oyo balala na bandeko na nga to bazovanda na bandeko na nga ye akomi kovise mpe terrain privé atala ndenge nini ye mpe fa bénéfice na lopango ya tata. Omoni chambre na ye akomisi yango studio to akomisi yango chambre salon moko ate locataire po azwaka mbongo nango. Oyo mpe akoki te meme kofuta azokoka te akomi kotia miso batekaka lopango wana po ye azwa part na ye mpe azakabola yango. Omoi deja kaka eloko papa atikeliaki bango succession nango ndenge mo basuccéder yango ekomi kopose da problème na forme wana deja ekele bango deja tranquille to conflit moko ebotami entre bango d'abord. Pourtant soso papa atikaki na ye yango te so eloko oyo basuccéder ezalaki te donc bazala na bonne et du forme baye bazala uni baye bazala na moko mpo na nini mpo baza kosangana na cordon ombilical e sang esangisi bango donc bazala na badivergence ebele te pour ke baza na bango na héritage wana te. Mais héritage oyo etikalaki mpa na bango question nango nde basuccéder yango ekomi kopose problème mpo na nini bakomi kovise baintérêt na likambo oyo ndakisa ya Wemba. Nakoloba ya kondo Wemba eza procédure oyo bato bayeba liboso boye bato bakosala eloko oyebi bakofunda conscience ya défunt Wemba oyo aza lelo veuve Amazon bakokende kofundanaka lelo na bana ya papa Wemba. Est-ce que d'abord le contrat de Amazon et monsieur Wemba bango bato bakokende kofundanaka lelo baconsulte yango de manière orale soki ezali eza écrit régime matrimonial oyo papa Wemba na Amazon baponaka ntango basalaka libala. Est-ce que si baconsulte yango po basali libala na kimukolo monsieur mopanzi sango super ngala est-ce que monsieur super ngala est-ce que eza d'abord bongo ndenge bana bango raisonner est-ce que baconsultaki yango de trois papa défunt Wemba il avait ou il a une famille reste comme élargi. Wemba zangi libota te. Est-ce que Wemba était garçon unique entre guillemets défunt Wemba po balandela yango oyo de deux na opesa baélément de droit bakoya lisusu kolinga koyeba conseil ya famille ya Wemba ezali est-ce que bana wana basaisir baoncle na bango partenaire batanti na bango partenaire est-ce que bana basaisir nanu bango avant atake nanu Amazon to avant batake vente bango basala nanu eza ebele bango baye na voie ya média mpona kodénonce badénonce sikoni nini ezalisi ke cette vente était abusif nini yango ezolakisa yango vente wana esalamaki à bonne difforme te eza présente na nini yango ezoprésente ke esalamaki à bonne difforme te bapreuve nini oyo bango baza nango oyo bakotelemela vente wana bazaki vente wana eza malamu te e partage ya Amazon eza malamu te yango napesi keke élément wana bayebisa ngai est ce que baconsultaki d'abord contrat ya Wemba na Amazon défunt Wemba na mama Amazon actuelle veuve ya défunt Wemba est ce que baconsultaki d'abord le contrat na bango
est-ce que bango ba consulta qui régime matrimonial ya papa défunt Wemba na maman Mazondi na uti koloba awa soki basalaki yango te berere nano eza pa epa na bango ebele. Tu peux avoir conseiller aussi conseil moko consort juridique ano pesa matière azala mpe expérimenté na matière akoki ozwi maître est ce que maître yango esi akutana na makambo est ce que esi asala adefanda dama makambo wana esi ayamba badossier ya bongo atraité yango déjà est ce que il faire asexpérimenté déjà na matière. Nous sommes bel et bien nous sommes juristes même licencié en droit on benga juriste mais licencié en droit ce n'est pas un juriste bazwi yo ondimi na yo mpe omena me quartier oza licencié en droit omi komisa na mpe déjà maître na quartier na bino yango maître maître yango nayebi te na quelle circonstance okomena maître ndenge nini na quelle formation na quelle procédure okoma maître nano ndenge nini babe yango mpe maître oza mpe pene bato son conseil oza mpe penepene oasi son conseil bokotia bato ebele na baerreur oyoka mwana kuna aza na avocat na okuna aza na avocat na okuna aza na avocat na est ce que bango nanu bana yango bato réunisaki entre bango nanu bana na bana ya veuve Amazon oyo aboti na bango mosusu babotami de partout est ce que basanganaki base consultaki d'abord batrouvaki nani na famille partenaire na bango oyo azali na famille partenaire bazaki nani oyo aza oncle na bango partenaire to tante partenaire oyo basololaki na ye amoni ke mpo basasi conseil po famille ezali famille mpe kodese famille mpe eza na parole ya koloba wana est ce que bana yango wana so baza koni epai ya mama Amazon te ntango so mobali alakisaki ye bango te oui baza bana ya papa Wemba na tous les formes siko bango bafamille ya papa Wemba ata moto moko akotémoigne mpo na bana yango akozala te est ce que aza ta na frère moko te to cousin ou cousine na ye wana kolaka pesa ata nombre bana na ye. Donc voilà bandeko balandi bilo moto batoyaka nango na bamédia eza makambo ya bafamille eza makambo ya misakisi e art eza makambo ya famille. Ntango papa Wemba atikaki biso le 24 avril eyaki koarrive 2016 balobaka avant tout babataki gouvernement congolais nanu eya babaki famille ya papa Wemba eya ekende Côte d'Ivoire. D'abord c'est la famille, tout va commencer par la famille. Donc tovandaka to réfléchir autrement bino bana ya défunt Wemba baconseiller na ya bana défunt Wemba bino bato boza na entourage ya outillage ya bana ya défunt Wemba bolanda émission boyebi kelelo ndenge nauti koyemanela awa botina bango mituna oyo nga nauti koloba na émission soki basalaki verification wana soki baconsultaki soki bazwaki déjà connaissance ya dossier basalaki bazalaki na prudence ya préalabilité wana basalaki bapréalabilité mpona koyeba ke arekomasi na berere awa boye autoverifie oyo soki baverifiaki d'avance bazwaki connaissance là ça va bakosaisir mpe mamo média te so boye na média bon sikopoint basi basaisaki juridiction te compétente toza na mamboka toza bajuridiction compétente oyo batribunal de paix eza wana te bongo siko baye kosaisir média po média soki kataka makambo média nde eza bajuge na Kongo eza bongo média nde toza na likambo na yo okende ngo na média surtout lelo oyo tomoni bato ya TikTok bainfluenceur na bainfluenceuse bango nde mpenza so bakoti likambo c'est bon toza na bajournaliste bamitia mpenza cheval de bataille na bango makambo nyonso mpo batia pression na niveau ya leta nini likambo ekende na média. Professeur Etaku Idila bozali baéducateur Feli Idila boyebaka ete docteur Kabasele Sabiti bosalaka berere mingi te cadre kilapi oyo bokosala lelo eza berere kozela te komona likambo bongo kende kozala liboso baavoka esi makambo esi eyindelaki yo linga ozalaka na baconseiller na yo major Mosolo Zangula avant ke makambo ekomela yo oza deja na bato oyo bapesaka yo toli balakisaka yo makambo oyosala na kati ya société oyo bayebi société oyo bayebi mibeko balakisaka yo mibeko elobi nini to mibeko epekisi nini mibeko etindi nini na likambo nini kosala me tosala nano makambo te eyindeli yo apres osutuki ono ngai te ntango yo mitie to bazobenga yo Aristote Mabele nzambe ya Mbantangungu tofoyeba oza nzambe ya Mbantangungu okomesa kudi territoire aseki ngai
bakobenga yo bapesi yo kombo eza problème te kosala effet des ailes te okata komi nzambe amonga afula yo kati komi bourgmestre non il y a un bourgmestre ou une bourgmestre oyo azozexercer kati ya komi na monga afula yo ozali koona ye te luka balakisaka yo makambo yosala lobi mpo tombe na berere ebele te donc il faut être très prudent junior sage idila mayaya bozalaka vraiment na bamaîtrise ebele ya kosalaka makambo toyebaka ke famille ezali famille eza mpe bongo na oyo tobenga bachef de famille eza na balider na yango famille eza na bacadre na yango na famille kosalaka likambo na bisalela te onga naza mwana vaki ngandi batata basi bazali batata leki bazali batata kulutu bazali tata kulutu wana ezalaka tu tobenga responsable oyo babotamaki na papa libumo oyo babotami mwana makulutu mwana tata leki mwana noko bango sona baza mpana oyo bapapa baza na range bapapa consulite bango soki likambo ezali donc oyaka directement na média koloba audiovisuel na biso kati ya pouvoir eza na makambo yango bapesi yango mpe bapesi atina mais okosote nanu te na likambo ya modele wana troisième pouvoir ezali pouvoir judiciaire po osaisir makambo mpe bazuzi bakozala balandela mpe makambo otiki yango oye na média kopropage likambo moko songo oyo lobi ntango mosuku ozala bongo te yo moto oza na tort yo opesa information na média oyo fale pa ntango soki information ekóma na média te donc c'est ça le vrai problème bato po baluka koyeba nanu soki ntango etambolaka nde to makambo emokili yango ezokende ndenge nini bato bazoseforme te moto akanisi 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 malamu alinga zo makanisi na ye wana akomettre yango na baplateau ya télévision à portée de tous comme si c'est vraies informations ou vrais procédures à suivre non bisoya biloko wana nango na nini te nde boévoke batilitokesi wana na baprésentateur so bakomi célèbre ya parti na yango baexagéré te oyo voire même bakomi na niveau ya kotitue bato basengi teke batitue bamanke barespect batia baqualificatif mosusu na bainjure na kati eza na sens te bakangi mama azone moyibi ya 400 millions bonabo non aza grande dame mwasi ya défunt icône na biso ya makambo ya musique papa Wemba bokoki kohumilie mama wana boye te azala na mabe na ye azala na malamu na ye aza komérite respect aza no mama ya bana aboti mpe bana oyo abokoli mpe bana oyo baza mpe bato na kati ya mokili oyo baresponsable baza bana na ye mpo azali mama adoptive na bango bokoki kozwa kaka boye te kolobela makambo na ndenge moko boye mpona kobebisaka image aza mpe na famille na ye alanga nzembo moko ndekukulutu agweba alobaka makambo ya papa babengaka ye mama makambo ya papa aza mama ya masoso baza kutu une femme légitime ya défunt Wemba donc aza mama na bango automatiquement na olinga te aza mama na bango donc lembaka sai banda siko wondozu baekula binzambi tolobi na bino loba makembi tozali elongo tala likambo kaka nango na média makambo so ekomaka na média te landa émission boyebi na télévision boyebi news bozwaka to kompletaka oyo tozangaki po biso ata mopanisanga firmatelaka na yango alobaka ke tozoteni détenir monopole te ya connaissance mais du moins ke nakoyesa bino nga nakoki kolinga te de ma personnalité naya na média so nayebi likambo wana te nakoyesa yango bato ngai personnellement nakolinga te mpo nayebani na niveau oyo ngai nayebaneli nakolinga te so likambo wana azomaîtrise yango te nakoloba na plateau ya télévision so bainvite ngai na bémission nakoloba te soki sujet tel te ngai nakodépendre to nakoki kosolola yango te mpo ngai na préserve mpe personnalité na nga mais soki naye na média koloba yango likambo seke nazomaîtrise yango malamu mpe nayebi ke naye koteya bato oyo bakolanda biso batema to babakisa eloko moko oyo baza likambo bayebaki yango te bayeba oyo bayebaki mpe babosanaki elala bango elamuka donc nakoya na média inutilement te mpona ya kolingaka na média botala elongi nanga na média non média uta en réalité na moto aza mayele média eziloka kokima mpo oza kose publicifie à tout moment or ke vino ntango mosusu ozala cachette mosusu akolekaka na média maintenant nazwi te bakoya mosusu nga na kokota na barekoya mosusu nga mpe nakota mpona kosala bafere na nga privé ekokomela mais lelo ebele bakoma kozongisela bango baimage je mets ma main à couper je mets ma main à couper mpona likambo boye je mets kaka même likambo wana yango wana échange bamisu babitiaka ke o je suis kabiliste à vie lelo oyo
bakoma batisekediste balongo bakabiliste moni media na muta mayele tolo kokima media nde botalaka biso boye soza mayele babengi bainvite na plateau ya télévision soza mlutu kokima yango naye biso netia moko simple eza bato mosusu nanu aganye vie sociale na ye te ntango ozolekaka na bamédia okóma na balimite mamosusu osala yango ekozala te mpo si okomi vedete na oyebela ata bongo soit okomi star mamosusu osala yango eza te ekomi okasi osiko vie sociale donc kopi moko akobengo osala kopi na omo oza mbongo na omo ota bato bayebi na qualité songolo pakala olekaka na bamédia oza leader d'opinion sokona kwemo fo esala likambo wana soki bayebai na bango tongo kika mbongo na omo boye mais ntango nde oyebai na likambo moko songolo pakala ekomi koteya balimite matata babiso oyo batata ozotala wana boye jipe ezali nango wana okodiembela na yo ebimisaka na matabiki bala mpo ozwa transport mais ozotala siko batala ngai diembeli mais wapena mbongo te ozwa moto express ebimisa yo ntina itene donc okoma personne publique akoya kotema na terrain ministre te ngai nazala 207 te donc akokotema matanga eza 207 omusa omona be taki nani président ekomi lokola difficile donc ngai natele matanga ezala bastricte na réhabit nazela yango te sasa bato bakana benga kobenga charge mo ese kangela place ya mutuka donc soki ngai natamboyi na bamoyen de transport na ngai te donc soki naza oblige ya kotelema na kwe moko nabengi mutu mo ese kende kangela kota na liboso kangela mutuka na soki oyenga ofuta ye donc ndenge akangeli oplace ye okoti ofuti ye zala mpe na mbongo yango ozomona sikoyo donc komi mutu ya mosuku oya bon te ndeko kende solutionga mutu ya motala tuna ye si place songolo soki ozwa combien ayebisa yabia akomisa na bon marché info pesa ye 12 000 sava yebisa akazi yo ofutana na mutu akende kosolisele yo monta wana to motosilisa wana ofuti ye nanu apres omate okefuta ntongo okoma donc eza bavi oyo soki nanu oyebi yango te okosivana na loyenge okokasi ovi et ça dépend to mpe kopesa efeka na désavantage na avantage nango donc koya koleka na télévision to na plateau même na baradio kokende koloba likambo moko songolo zala na connaissance wana yebaki mona oloba eza vrai po du domaine bazali baexpert ya domaine wana bato basexpérimente makasi ya domaine wana bazali ntango bakoyoka ece kozala considéré bakotia rouge te babiki oyo alinga bungisa makambo oyo sense wana ezalaka bongo te donc c'est qu'il faut ezala sur na makambo ozoloba so omaîtrise yango malamu mpo oteya opinion voilà vraiment bandeko batali tolobaki mikolo système kaka bavite fait ndenge bolobaki na biso toyokaki bino parce que basuggestion na bino tozwaka yango en considération mpo bino nde mpo biso tozala tovanda boye liboso ya caméra topasse message eza bino so bino botali biso te zéro vie elobaki nango président zéro vie na makambo ezanga ntina ya bizoba oyo ngaka nalobaki 1000 vie na makambo oyo eza na ntina donc tosala makasi lelo bosouffrir ke tosuka wana torespecte contrat na biso na bino tokozongela bino lisusu na basujet misusu botikala malamu na mabota na bino.